Shalom, shalom, peuple de Dieu. Topé Sibisonyo Sombote na Kombo na Yesu Messia. Bienvenue à Bethesda Church. Oezali Bethesda Church na Katnalit. Nzambe apambola yo, apambola ngai, tozan en service direct na online. Nzambe azwa lokomo pour na opportunité apé singana yo koza son konfa na présence na ye. Bien-aimé kolala kolamuka ezali habitude mais ezali ngolu nzambe apé sibiso. Soki omoni moko na lelo omoni moi na lelo bien-aimé ezali privilège aussi kozwa mingi bakufi na moko na lelo kaka ondenge tozoloba mingi bazali kokata pema mingi bakufa kilobi mingi bakokufa lelo mingi bazali kokufa na moment oyo tozali koloba bien-aimé yo soki ozali na ndaku ozali na mosala ozali même na mbeto hôpital kopere de foi na yo te que Nzambe azali capable de changer makambo akoki ko changer ba situation nyonso ozali ko passer na moment oyo tant que ozali na pema na bomo bien-aimé Nzambe apesi yo ngola komona moko na lelo zala kaka na espoir epai na Yesu Messia oyo biso tozali komona te Yesu Messia azali komona place miso na biso ezali limité ya Nzambe ezali limité te mais place makasi na biso esuki ya Nzambe ezali kobanda bien-aimé moko na lelo ozwango comme moko très important ya vie na yo tango nyonso Nzambe azali kokutanisa biso ezali occasion Nzambe azali kopesa biso to renouveler relation na biso na ye moko Nzambe kozala na pema na bomo na moko na lelo Nzambe apermettre yango po ete yo obongisa relation na yo na ye Nzambe tika ete na biso eloko moko bien-aimé relation na biso na Nzambe zo dépendre kaka na bato bazali zinga na biso okoki koloba te ki nazali malamu na Nzambe soki ozali malamu te na bato bazali zinga na yo eza impossible osepelisa Nzambe sans que ozala malamu ozana benemi pembeni na yo zinga na yo eza impossible osepelisa Nzambe soki ozali na bato partout o bozosolola bien te eza impossible osepelisa Nzambe koloba ki nga nazali ami ya Nzambe atanke baninga bozali zinga na bosololaka te bozana ba conflit eza impossible osepelisa Nzambe to pe benga Nzambe moninga na nga soki ozali malamu te na bato oyo bazali koyina yo oui ezali équation moko très compliquée bien-aimé mais ezali possible na ba oyo bazali kolanda Yesu Messia pe bazali kokwa epai na Yesu Messia Nzambe apambola yo Nzambe apambola ngai yo ozali ko reconnaître oyo Yesu Messia linginga no tosala ezali ngolu osili kozwa po mingi bazali koyoka me bazali ko reconnaître yango te ezali très différent bato azali koyoka okoki d'église okoki koyoka mais soki ozali kotia maloba na Nzambe na misala te ozali ko reconnaître maloba na Nzambe te tobengami ba chrétien pona to reconnaître maloba na Nzambe pe kotia maloba na Nzambe na misala eza impossible to sepelisa Nzambe soki mitema na biso ezali mosika na Nzambe eza impossible to sepelisa Nzambe soki foi na biso ezali na Nzambe te bien-aimé moko na lelo Nzambe apesi nga privilège ya kopartilia to ya kokabola message na pokwa lelo na tina ya kondima la foi mutu azali kotambola na foi azali mutu o azali kopesa Nzambe plaisir azali mutu azali kosepelisa Nzambe azali mutu Nzambe azali misu na ezali kotala epai ya mutu wana oui tomoni Abraham asepelisaki Nzambe po ayokaki pe andimaki alandaki Nzambe Moïse ayokaki pe andimaki abaki kotia foi na epai na Nzambe ezali facilité kokutana na Nzambe apesi yo mission ozonga place ozali kokima pendo osala mission Nzambe apesi yo esengeli fozala na foi Moïse azongaki place babandaki kolanda ye Moïse azongaki place balingaki baboma ye mais foi na ye ezalaki makasi koleka kobanga na ye tika ete na moko na lelo bien-aimé foi na ngai na yo emata lisusu ekoma makasi po ete Nzambe asepele na biso po ete tosala oyo ezali esengo ya papa oui bien-aimé Nzambe apambola yo apambola ngai tozali na moko na lelo na dimanche ya lelo ezali dimanche moko très important ya vie na biso nyonso ezali dimanche moko oyo esengeli impacte vie na yo ezali dimanche moko Nzambe abongisi biso message pona tokabola pona tolia oyo ezali maloba na Nzambe ezali dimanche oyo Nzambe azali kosala eke
place kondima na biso ekweyaki, place kondima na biso ezalaki ya moke eba ko augmenter na ngolu na Yesu Mesia na zala kondima eke message ya lelo eke bakisa susu eloko moko motuya na vie na yo pe na vie na ngai. Message ya lelo ezobima po na ngai, ezobima pe po na yo. Yo ozali na privilège luka o partager message oyo na baninga na yo, o partager message oyo na ba ndeko na yo afin que bango pe ba bénéficier na part na Nzambe. Oui bien aimé, esengeli ngana tozala prêt pona kokuta na Nzambe na bolingo. Mutu azali kozala prêt kokuta na Nzambe na bolingo soki motema neza disponible pona Nzambe. Est-ce que motema na yo za disponible pona Nzambe? Tala oyo salaki, tala na passé na yo, utambota mono kino na moko na lelo. Nini oyo salaki ya mabe koraki ko sepelisa Nzambe te. Oyo yebina nute bien aimé. Na lingi ozonga kati na yo, soigner motema na yo, soigner esprit ampenzoto na yo. Po tozali kokota na présence na Nzambe. La Bible dit place mi balé misat bazali Nzambe azali kati na bango. Mais c'est impossible Nzambe azala na kati ya bato bazali na mitema etondisami na makambo mabe. Ezali impossible Nzambe afanda na mitema bato oyo bazali kosala makambo ezali bosoto na miso na Nzambe. Nzambe azali kaka na présence na ba oyo bazali ko confesser mabe na bango, pe na ba oyo bazali ko tia Nzambe na mitema na bango na solo pe na molimo. Oui bien aimé, na lininga no to komikitsa liboso na Nzambe. Tozali kosenga miséricorde na Nzambe likula mitema na biso. Po ete mitema na biso yango zali très important na miso na Nzambe. Lobeke Nzambe nazali mosumuki. Na ye liboso na yo papa yo olimbisa ngai. Pe limbisa bato nyonso baki ko baki wa prisonnier na motema na yo. Minoko na biso lobaki makambo mabe, miso na biso etalaki makambo epesaki Nzambe lokumu te. Tolukaki koyoka o epesaki Nzambe lokumu te. Tolukaki kosala zaki ba pose ya nzoto na biso ba pose ya mosuni. Mais tolukaki kosala zaki ba pose ya molimo te. Yango nezali masumu, yango nezali ko kabola biso na présence na Nzambe. Yango na lingi bien aimé, tozali ko tubela masumu na biso. Yo bonde la place yo zali senga miséricorde na Nzambe likola bomoi na yo, likola famille na yo, likola ndako pe abana na yo. Miséricorde na Nzambe likola etonga beteza, likola etonga na place ozali kosambela. Miséricorde na Nzambe likola ba serviteur na epe likola ba membre nyonso a corps de Christ. Tozali kobondela na kombo na Yesu. Alléluia. Mo santo na lola père des armées Yahweh to liboso na yo papa komikitisa papa. Yahweh to reconnaître kolo tozali petote tozali basumu ki mo santo na lola. Yahweh malgré to telemi na présence na yo lingolo bateke tozali ba santo nkolo. Papa, yondo zali mo santo 3 fois saint Nzambe, tozali ko dépendre da grâce na yo papa. Tozali ko dépendre na miséricorde pe grâce na yo likola bomo ina biso. Sans makila na yo nkolo, sans grâce na yo Nzambe, tozali basumuki. Papa, to liboso na to ko tubela masumu na biso. Papa, tozali basumuki Nzambe. Tosalaki makambo epesi yo lokumu te, minoko na biso bimisaki maloba epesaki lokumu te. Mitema na biso nkolo ya prisonaki bato oyo sengela kite baza na mitema na biso. Mitema na biso ezanga ki pardon Nzambe. Mitema na biso ezanga ki bolingo. Mitema na biso ezanga ki kimia. Papa yo zali kimia na biso. Kozanga kimia na motema. Ezali kosale ke biso za na présence na yote. Tobengyo prince de la paix Yahweh. Yesu Mesia limbisa biso. Nanguya makila na yo. Sokola masumu na biso. Sokola mitema ba amba nzoto milimo na biso. Petola biso, petola minoko na biso, petola miso, matoi nyonso oya biso papa, petola yango. Papa to kosenga papa, miséricorde na yo, na corps de Christ Nzambe, na itonga beteza, na ba mama na ba papa bilenge bana pe bana mike Nzambe. Nkolo, Yahweh limbisa biso, to sengi mawa na yo na bolingo mwana no Yesu Mesia papa, limbisa ba serviteur na monde entier père des armées. Ba bazali kotambola musika na yo. Ba kwena mabe papa. Ba serviteur nyonso bazali kotambola musika na présence na yo. Ba serviteur nyonso bazali kokisa kombo na yo soni mo santo na lola. Yawe maono likola mitema na bango. Papa zongisa bango na présence na yo papa. Miséricorde na yo na ba oyo bazali kokisa kombo no soni Nzambe. Miséricorde na yo na bandimi o bazali kotelema pona kwa kize baninga. Miséricorde na bandimi na o bazali kotelema pona kwa condamner baninga. Miséricorde na bandimi o bazali kotelema pona ko combattre corps na yo Yesu Mesia.
mawa na yo nzambe likola bana na biso, mawa na yo nzambe likola baboti na biso, mawa na yo nzambe likola banguna na biso papa, banyonso batelemi mpona kofinga biso, banyonso batelemi mpona kobebisa réputation na biso, yawe komodiri bango te nkolo, tosengi nkolo pambola bango nzambe, tosengi nkolo yo limbisa bango nzambe, touche mitema na bango ba reconnaître que ozali nzambe na bolingo, ba reconnaître pe babongola mitema na bango, baya na présence na yo, oya motu ya nzambe ezali ke moto kobongola motema na ye, yango nde ezali fete ya likolo na yo nzambe. Bayebi yo te nzambe, bayeba yo na nzela ya miséricorde na yo, bayebi yo te yawe, bayeba yo na nzela mawa na yo papa. Yawe tosengi mawa na yo nzambe, yawe limbisa ngai, yawe limbisa motema na ngai, yawe nazali dignité ya kotelema na présence na yo, nkolo nazali dignité ya koservir yo nzambe, ngai mosumu ki nzambe, nasalaki makambo ezalaki ya lokumu te na miso na yo, natambolaki na kanda nzambe, motema na ngai nkolo enyongaki nzambe, motema na ngai baki koakize papa, na oyo nayebi na oyo nayebi te nzambe, naye kosenga papa, na regrete papa na mabenga nasalaki, naye komikitsa liboso na yo, sunga ngai po ete na bakosala susu mabe yango te papa, nasengi makasi epai na yo papa, sans yo Yesu Mesia na kokoka kosala eloko te, yango nasengi lisungi epai na yo, fortifie biso totambola na bosanto na yo, fortifie biso totambola mosika na masumu, fortifie biso totambola na bolingo, totambola l'esprit ya pardon, totambola l'esprit ya réconciliation, totambola l'esprit ya kimia, totambola l'esprit ya kopambola me ya komodiri te, totambola l'esprit ya kojuge te, totambola l'esprit ya kokondane baninga te, te ba ko reconnaître nkolo tozali basumuki, pe te ba kopusa liboso na yo na komikitisa nyonso papa mosantu na lola ozali nzambe. Oui bien aimé, tozali kobondela kotika corps na biso na boko na nzambe, lobeke nzambe akamba motema na yo, lobeke nzambe akamba bana na yo, mitema bana na yo ya mobali ya mwasi pe bandeko na yo. Mais toi tozali ko na présence na nzambe, me mitema na biso biso moko tozali kokamba mitema na biso, esengeli molimo na nzambe yende akamba mitema na biso, esengeli mitema na biso ekamba mepa na ye moko Yoshua Masiya. Soki mitema na biso ekangami na nguya, ekambami na nguya molimo mosantu, tokozala connecté na nzambe. Eza inutile kozala na présence na nzambe oye na nzoto me motema ezali mosika na nzambe. Nalingi obonza motema ne pa na nzambe, lobaki nzambe sa elanga ngolu motema na pesi yo, kamba motema na ngai, longola nyonso ezali ya yo te na motema na ngai, petsa oya yo na kata motema na ngai, tobondeli na kombo na Yesu Mesia. Alléluia. Nzambe Père des armées, toye liboso na yo papa, tosengi mitema na biso papa ekamba na présence na yo, mitema na biso papa topesi epai na yo papa, mitema na biso biso te tokambango, kasi molimo na yo molimo mosantu mosungi malamu ezali yo, yaka kamba mitema na biso, yaka konzana mitema na biso, yaka soigner mitema na biso, yaka longola semence nyonso ezali ya nature ya nzoto, pestia semence ezali ya nature ya molimo papa, tobebisi mitema nyonso ezali, misala nyonso ezali ya yo te na kati ya mitema na biso, misala nyonso ezali ya yo te na kati ya mitema na biso, topesi yango totelemeli yango epima misala nyonso mabe, tobebisi nyonso ezali ya yo te yawe kati fanda kati na biso, basemence na yo nkolo efanda na mitema na biso, semence ya pardon nzambe erenye na mitema na biso, semence ya bolingo nzambe erenye na mitema na biso, semence ya réconciliation nzambe erenye na mitema na biso, semence ya kimia nzambe erenye na mitema na biso, mosanto na lola Père des armées, topesi yo nyonso ya biso yawe, utiliser mitema na biso pona gloire na yo, utiliser mitema na biso pona nkembo na yo, utiliser mitema na biso pona mosala na yo, utiliser mitema na biso pona nkembo na yo mosanto na lola yawe, topesi epai na yo banzoto na biso, baame na biso, milimo na biso, yo konza nyonso oyo ya biso na kombo na Yesu Mesia de Nazareth mosanto na lola.
ozali nzambe. Oui, bien aimé, tozali kotika moment o kolobeke molimo mo santu akonzane likolo na nyoso. Kibo konzi na nzambe ezala likolo na nyoso. Ye akanza akonza kati na biso. Pe volonté na nzambe ezala likolo na moment oyo. Nzambe akamba maloba na ye. Nzambe akamba moment d'adoration. Nzambe akamba moment intercession. Molimo mo santu azwa place na bandaku place nyoso bayambi biso. Nzambe molimo mo santu azwa place na mitema na biso. Tobondeli kosenga manifestation molimo na nzambe. Tobondeli na kombo na Yesu Messia. Alléluia, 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 alléluia. Molimo mo santu molimo malamu mosungi malamu ezali yo topesi milimi na biso epai na yo konza likola milimo na biso konza likola bandako na biso konza na moment oyo na maloba na yo papa na moment intercession na moment adoration yo molimo na santu molimo na nzambe tosengi yo yaka demere na biso yaka konza kati na biso yo zala likolo na nyoso zala likola milimo na biso biso tozala na se kasi yo konza likolo na nyoso topesi yo dimanche alelo topesi yo service oyo yo okamba biso yo otambusa biso yo okamba etonga beteza na moment oyo okamba mitema bazali mosika na yo papa sonde mitema na biso yawe te sonde mitema na biso na nzela molimo na yo mosanto molimo mosanto molimo na nzambe yaka zala na biso yaka dirige biso yaka konza na biso manifeste na yo na babeli manifeste na yo na bakangami manifeste na biso biso tebi kobondela te tosengi olakisa biso kobondela tosengi olakisa biso koteya tosengi olakisa biso kotanga makomi na yo papa tozali kotanga makomi na yo totanga makomi na yo selon ton esprit père des armées toteya na part na yo nzela molimo na yo mosanto molimo mosanto sunga biso toloba na part na yo sunga biso totanga na part na yo sunga biso tomedite na part na yo pesa biso ezali maloba na yo maloba na molimo ezali maloba na nzambe yango tobeleli yo maloba na bomoi ezali yo Yesu Mesia yaka demere kati na biso na moment oyo yawe kamba biso na moment oyo pesa kimia na mitema o bakoyoka maloba oyo pesa kimia na mitema o mitema ezangi kimia na nzela maloba oyo mitema mabanga nzambe na nzela maloba oyo lelo yawe babongola mitema na bango père des armées molimo na nzambe tobeleli moto na yo erenye na moment oyo moto na yo erenye na bandako bazali koyamba biso na moment oyo place nyonso bato bakutami tobeleli moto na yo molimo mosantu na bopital bazali koenda biso na bopital bazali kolanda biso na misala bazali kolanda biso na bandako na bango na banzela yawe moto na yo nzambe ezala likola ba oyo nyonso bazali na présence na moment oyo amonde entier père des armées banyonso basangami mpona lokumu na yo banyonso bazali koteya oyo ezali parole na yo na beli molimo mosanto sikete moto na yo etia biso na bomoko moto na yo nzambe edomine likolo na bomoi na biso na kombo na Yesu Mesia ozali alpha ozali omega ozali nzambe malamu oui bien aimé tozali kotombola kombo na Yesu Mesia ba problème ezali kotungiso nga na yebi yango te soki ezali malade na yebi te soki ezali kozanga na yebi te lobeke nzambe na tomboli kombo na yo likola ba problème na ngai lobeke Yesu Mesia na tomboli kombo na yo likola malade ezali kotungisa ngai Yesu Mesia na tomboli kombo na yo likola trouble o fani na kati ya famille na ngai lobeke Yesu Mesia na tomboli kombo na yo likola bozwi na ngai lobeke Yesu Mesia na tomboli kombo na yo likola esengo na ngai lobeke Yesu Mesia na tomboli kombo na yo likola ba bien nyonso pesi ngai totomboli kombo na Yesu Mesia likolo na nyonso alléluia père des armées na tomboli kombo na yo Yesu Mesia de Nazareth olobi na likolo na se ya mabele kombo moko te epesameli biso mabolongo nyonso ezali kogumbamela mobele kombo na Yesu Mesia papa te kogumbamela yo te kotombola kombo na yo likola baproblème na biso likola besengo na biso likola bozwi na biso likola bafamille na biso yo zala number 1 zala number 1 ya baproblème na ngai zala numéro 1 ya baproblème na ngai zala numéro 1 ya bozwi na ngai zala numéro 1
ya pasi na ngai zala numéro 1 ya kolela na ngai zala numéro 1 ya ba difficulté na ngai na ba difficulté na ngai yo zali nzambe na esengo na ngai yo zali nzambe na kolela na ngai ozali nzambe Yesu Mesia na tomboli yo likola bomo ya mwasi na ngai na tomboli yo likola bomo ya baboti bandeko na ngai na tomboli yo likola bomo ya babande ya bana na ngai na tomboli kombo na yo likola etonga Betesda na tomboli kombo na yo likola pema na bomo na ngai sanyo nzambe pema ezalité sanyo nzambe mokile ezalité sanyo Yesu Mesia kimia ezalité sanyo Yesu Mesia foi ezalité sanyo Yesu Mesia kimia ezalité sanyo Yesu Mesia Yahweh tokokwa kosala eloko moko te yango na tomboli kombo na yo zala élevé na bomoi na ngai zala élevé na etonga Betesda zala élevé na bomoto na ngai zala élevé na batitre na ngai zala élevé na kilsi ya lelo zala élevé na kati ya ndako oyo zala élevé na bandako nyonso bayambi yo zala élevé na bomoi na biso na kombo na Yesu Mesia mosanto na lola Père des armées na kumisi yo weto zali malamu na kumisi yo yonde bongi na nkembo obongi na lokumu ozwa lokumu Yesu Mesia yo zali mai na bomoi tosengi mai na bomoi na yo na mitema na biso mai na bomoi ezali yo Yesu Mesia kozanga yo Yesu Mesia kimia ezali te papa kozanga yo Yesu Mesia tokoluka komela mai posta mai kesila biso te yango totomboli yo yo zali mai ozali kosisa posta mai ozali mai ozali kosisa posta mokili ozali mai ozali kosokola botutu ya bato Yesu Mesia ozali nyonso pona biso libanga na bomoi ozali nzambe malamu motangusi ya bana Israel ezali yo lipa na bomoi ezali yo mai na bomoi ezali yo lokumu kembo na sanjoli ezonge pai na yo papa Yahweh tina kosenga yo mosolo ezali te yo ozali nyonso papa tina kosenga babia mokili oyo ezali te yo ozali suffisant na motema na ngai mpona kosatisfaire baposa na ngai nyonso nazaka na posa na yo kozwa nyonso mokili oyo soki nazangi yo na kozala na kimia te yango nasengi yo Yesu Mesia yo ozali kimia na ngai yo ozali nyonso mpo na ngai na pamboli yo na kumisi yo po tozali malamu. Oui bien aimé tozali ko intercéder pour na ba nyonso bazali na hôpital ba nyonso bazali na ba prison mingi bazali condamné mais bazali innocent mingi bazali condamné na monde à ténèbres pe na monde physique tozali ko intercéder pour na bango ba chrétien bazali persécuté monde entier tozali ko intercéder pour na bango ba kwisa kondima na bango te tozali ko intercéder pour na basali na nzambe o bazali ko poya o bazali ko soni da kombo na nzambe tozali ko intercéder pour na ba oyo bazali ko tambola mosika na nzambe na corps de Christ tozali ko intercéder pour na ba ame bandeko na biso pour na ba ame baninga na biso pour na ba ame ba bien-aimé nyos na kat netonga Betesda tozali ko intercéder pour na ba oyo nan ba yambi Yesu Mesia te tozali ko bondela na kombo na Yesu Mesia haleluya mosanto na lola nzambe ya olobi bokota yake pa na yeso ki obengi yete ngai nazwi privilège nazwi ngolu oyo bengi biso papa Yahweh yango tozali kobondela mpona bandeko na biso bo bazali mosika na yo nzambe natiki bango na maboko na yo baserviteri nyonso bazali kokisa kombo na yo soni mingi bazali kokweya na bapiège ya monguna satana po ete makasi ezali te yango nazali kosenga nkolo fortifie baoyo bazali ya kolemba fortifie baserviteri oyo bazali kobunga papa pesa bango ngolu miséricorde likola bomoi na bango zongisa bango susu na nzela na yo lolelo tushaki apôtre Paul nzambe tushe pe ba oyo bazali mosika na yo Yahweh ba nyonso bazali kotambola mosika na yo ba incrédule nyonso na kati ya famille na ngai ba amya bandeko na ngai ba amya baboti na ngai natiki yango na maboko na yo liloba na yo moko papa ezali suffisant mpona kotia bango na présence na yo na bopital nzambe na bolingo ba bazali okondamné na maladi moko babengi ya de mort nzambe Yahweh ozali capable ya komema bomoi na
moto azali na cancer, ozali capable ya komema na bomoi na moto azali na sida, ozali capable ya komema bomoi na moto azali kokufa deja na kati ya corona, ozali capable ya komema bomoi na moto esi akufi mosantu na lola. Yawe nazali intercéder na ba innocent nyonso bakutami na ba prison, na ba nyonso babongoli mitema na bango na kati ya ba prison, ba nyonso babongoli mitema na ba hôpital Nzambe, miséricorde Nzambe liko na bango, yoka kolela moko na moko, ba bakutami na accident na moment oyo Nzambe, bazali koluka loboko na yo, manifester na yo, kangola bango na kombo na Yesu Mesia, papa na beli moto na yo, molimo no mo santo, abanda ko toucher ba beli, molimo mo santo, ya toucher ba beli nyonso, o bazali kobanga kombo na kati ya hôpital, molimo na yo mo santo, akangola, ba nyonso bazali lié na monde ya ténèbres, molimo na yo mo santo, akangola, bandeko na ngai molimo, ba nyonso bazali persécuté, na tina kombo na yo, tika te molimo na mo santo, asunga bango, bazala firme na kondima na bango, bakwesa kondima te, bakwesa kombo na yo te, na libota na ngai Nzambe, ba ama bandeko na ngai, ba bazali kotambola mosika na yo, ba bazali kotambola na incrédulité Nzambe, Yawe mawa na yo likola bandeko na ngai, mawa na likola ba ama ba cousine na ngai, mawa na likola ba ama ba nièce ba neve na ngai, mawa na Nzambe likola ba camarade na ngai, ba bazali kolela na moment oyo Nzambe, yo konsele bango, na kombo na Yesu Mesia, mo santo na lola, Nzambe na Bethesda, to pamboli yo, weto zali malamu, ozali alpha, ozali omega, papa zwa contrôle ya moment ya liloba na yo, sunga biso te loba na part na yo, na part na biso te papa, ezala lolendo na ngai te, ezala ngai te Nzambe, kasi yo loba kati na ngai, po ete nasala mosala na yo, lolenge yo lingi, me lolenge ngai na lingi te, na kombo na Yesu Mesia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia, alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Oui, bien aimé, tant nyonso Nzambe azali kosangisa biso, ezali kaka mpona korenouveler relation na biso na ye moko Nzambe, ezali mpona korenouveler relation na biso na bandeko na biso bazali zinga na biso, ezali mpona korenouveler relation na biso na baserviteur na Nzambe. Oui, Nzambe asangisa bana na pamba te, so Nzambe asangisi bana na ye, ezali ke po aza na liloba moko mpona kopesa biso. Soki Nzambe alobi esenge na biso toyoka pe totiango na misala, yango ezali kosala ke po biso tokola, yango ezali kosala po biso zala ami ya Nzambe. Bien aimé, tokokomaka baninga na Yesu Mesia, soki tozali kotosa oyo ezali mibeko na ye, soki tozali kotambola ba principe na ye moko Yesu Mesia, alobi ke bakobengama bana na Nzambe, oyo bazali kotosa oyo ezali mitindo na ye moko Yawe. Nzambe apambola yo, yo ozali kolanda biso na online, pe na oyo kolanda biso na futur. Tika ete maloba na pokwa lelo, esunga bomoi na yo, esunga bomoi na ngai. Message ya lelo bien aimé, tokoloba na tina kondima. Message ya lelo eza na mokanda Mark 5, 25, kino na 30. Oh yo zwi ngoli okotanga Mark kino na 34. Mais biso lukato suka tina 30. Message à l'élève kobimaka pona ko fortifier kondima na biso. Subtem na biso ezali eke I will heal nakobika. Mwasi oyo atangaki makila pendant 12 ans bien aimé. Azwaki détermination na kati ya motema na ye. Conscience na ye. Njoto na ye mobimba. Ezalaki déterminé pe ebimisi maloba oyo utaki na kati ya motema na lobi eke nakobika. Batunaki eske kobika me ye moko alobaki kati nakobika. Azwaki détermination nakobika wana ya lobaki. Maloba na ye ekokisamaki po ete atiaki maloba na ye epai na Yesu Mesia. Yango bien aimé bien esengeli ngano te boko tambola na maloba o ezali positive liboso na Nzambe. Confiance na biso esengeli ezali pa na Nzambe. Ba problème yaka oui bien aimé. Pardon. Ba problème yaka, ba problème que ya pe ko kende. Mais problème ezali eke lo lenge nini okoluka o ba ko solutionner problème na yo. Tozali kotanga na mokanda ya Mark chapitre 5. Tobandi l'article na biso.
tosengi pasteur pepe ya kotangela biso na français ngana lukotanga na anglais comme ça to banda kokende malembe ti place molimo mosanto akomema biso na pokwa lelo. Marc chapitre 5 verset 1er, je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Ils arrivèrent à l'autre bord de la mer dans le pays des Gadaréniens. Aussitôt que Jésus fut hors de la barque, il vint au-devant de lui un homme sortant des sépulcres et possédé d'un esprit impur. Cet homme avait 25, pardon, pasteur. Tu bandis na 25. Toqué na 25. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang. Amen. Depuis 12 ans. Elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait dépensé tout ce qu'elle possédait et elle n'avait éprouvé aucun soulagement, mais était allée plutôt en empirant. Ayant entendu parler de Jésus, elle vint dans la foule par derrière et toucha son vêtement. Car elle disait, si je puis seulement toucher le vêtement de Jésus, je serai guéri. Au même instant, la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Verset 30. Jésus connut aussitôt en lui-même qu'une force était sortie de lui et se retournant au milieu de la foule, il dit, qui a touché mes vêtements? Amen. Ses disciples lui dirent, tu vois la foule qui te presse et tu dis, qui m'a touché? Et il regarda autour de lui pour voir celle qui avait fait cela. La femme effrayée et tremblante, sachant ce qui s'était passé, en elle vint se jeter à ses pieds et lui dit toute la vérité. Mais Jésus lui dit, ma fille, ta foi t'a sauvée. Amen. Va en paix et sois guérie de ton mal. Amen. Verset 35. Comme il parlait encore, servirent chez les chefs de la synagogue des gens qui dirent, ta fille est morte. Pourquoi importuner davantage maître? Merci beaucoup, Nzambe Apambola, serviteur de Dieu, pasteur Pepe. Merci pour l'opportunité, pasteur Pesibiso, à Pessinga, pour passer sous son coin de la présence de Bisonio, pour notre côté à Malobana Nzambe. En tout cas, Nzambe pasteur à Nzambe Apambola, pour l'opportunité au Pesibiso, pour nous partager aux alliés Malobana Bolingo. Oui, nous allons kotanga na anglais, na Marc, na chapitre 5, verset 25. Nous allons kotanga kino na 30, pour nous tango na biso, pardon. The Bible said, and a woman was there who had been subjected to bleeding for 12 years. Moi si oyazalaki na problème ya maladie ya makila pendant 12 ans. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had, yet instead of getting better, she grew worse. Moi si oyabimisaki mbongo na ye nyonso, la Bible dit abimisaki nyonso oyazalaki na yango. Pona koluka solution na maboko wa minganga pana ba docteur mais oyo ezala ya kokamwe ke ale ya koma malamu mais mwasi oyo bandaki kokoma tango nyonso mabe se mabe maladi bandaki komata se komata. Verset 27. When she heard about Jesus, she came up behind him, the crowd, and touched his cloak. Pe tanga yokaki pon oba tubandoko ba pona Yesu Mesia. Mwasi oyo eloko tushaki nga bien mais eloko tushenga ke mwasi oyo yoki pona mbala liboso pe andimi. Oui, la Bible dit sali ezali na batu oyo bazali kondima kombo na Yesu Mesia, babi na kombo na Yesu Mesia maladi ekekweya. Na kombo na Yesu Mesia blocage ezali kokweya. Na kombo na Yesu Mesia ba problème nyonso ezali kokweya, mais problème ezali eke esengeli mutu andima. Pe atia kondima na kombo na Yesu Mesia ke soki na ndimi Yesu Mesia ba problème nanga nyonso ezali kokoma na suka, maladi nanga nyonso ezali kokoma na suka. Yango mwasi o tanga yoki mbala liboso na kati ya motema na vie conviction andimi ke non ngai nakobika, azwaki détermination kati na ye ke ngai nakobika, ezalaki foi oyo bandaki kosala kati na motema mwasi oyo. Po esalaki ke pesaki mwasi yo makasi akende po simba elamba Yesu Mesia kino amona kilobiko na ye.
28. Because she thought, Pete, lokola ya kanisa ki soki ngai na touche elamba na Yesu Mesia nakobika. Mais kati na ye, mutema na ye, pensée na ye ezalaki kolobeki ngai kaka soki na touche elamba na Yesu Mesia ngai nakobika ki mission oyo azalaki nango. Pour avant à toucher elamba Yesu Mesia, a préparer ki nanu nzoto na ye, a préparer ki conscience pe motema na ye. Alobi ngai mission na ngai mokola lelo nazo kende epa ya mutu oyo kombo na Yesu Mesia. Mais soki ngai na komi kuna pona zwa lobiko na ngai na ko toucher kaka elamba na ye naza sûr soki na toucher elamba na ye ngai na kobika yaki détermination, confiance, foi oyo mwasi atambolaki nango. Avant akende akomilobelaki kati na ye moko ngai soki na toucher na kobika yango tobengi foi. Mwasi oyo atambolaki na foi pe foi na ye esali ke ye azwa lobiko. Détermination na ye esali ke ye azwa lobiko. Na 28 la Bible dit immediately her bleeding stopped and she felt in her body that she was free from suffering. Venez faire le bien que na tango wana kaka tango simbi elamba na Yesu Mesia. Mwasi wana senti ke makila na ye ebaki kosila. Pe a senti ke akomaki bien na moment wana kaka tango atushaki elamba na Yesu Mesia. 30 c'est le bien que at once Jesus realized that the power had gone out from him. He turned around in the crowd and asked, "Who touched me?" La Bible dit na 30 que Yesu Mesia a senti que nguya moko ebimi kati na ye. Mais bien aimé, pe Yesu Mesia a tuni que nani yango a touché ngai. Mabomba mi moko ezali kati awa bien aimé. Pour ezali normalité. La Bible dit bat bazalaki ebele. Mwasi wana bandaki ko lite pour ye atuta Yesu Mesia. Na fula batu bazalaki ebele, batu ebele babandaki ko tuta Yesu Mesia. Batu ebele babandaki ko simba Yesu Mesia. Mais comment tant kaka mwasi oyo a touché Yesu Mesia? Yesu Mesia a senti que nguya moko ebimi kati na ye. Pour nini batu mususu batutaki liboso ya mwasi ona Yesu Mesia sentiraki yango te, mais ako sentir kaka tango mwasi oyo a touchaki ye. Oui, tozongi na liboso pour na expliquer malembe kino na suka ya message na biso apoko lelo. Oui, na vie na biso bien aimé, ba problème ezali. Ba problème ekozala. La Bible dit, Yesu Mesia azali koloba na biso eke. Ba nyos ba ye pa na ye, engelo bateki no, ba problème ekezala te. Oui, bien aimé, ba problème ekezala. Problème ki ozala maladie, ekoki ozala ba problème ya finance. Ekoki ozala ba problème ya kozanga kimia na motema na yo, kozanga kimia na famille na yo, kozanga mosala, kozanga mokanda, ba problème ezali ebele mutu nyonso azali na problème na ye bien aimé. Engelo bateke soki oyambi Yesu Mesia lokola mokonzi obekisi ba problème ezala te. Oui, ba problème ekezala. Maladie ekezala, kufa pe ekezala. Mais problème ezali eke. Na ba problème obiso tokoza, oyo tokokuta nango na kati na se na tango. Biso foto ebeki ba problème na biso ezali déjà vaincu na kati na kulus na Yesu Mesia. Souffrance na biso ezali déjà vaincu epai na Yesu Mesia. Na conscience pe na foi na biso na mitema na biso tozali sûr. Problème ke ya, mais ba problème na biso ezali te lokola ba problème ya batu mususu na mokili. Problème na ngai chrétien, o na ndimeli Yesu Mesia, yabi ke problème ke ya, mais ba problème na ngai ezali différent par rapport à ba problème mususu ya batu mususu. Batu mususu ba problème na bango ba kozala ba problème, mais kati na bango babi ke no pona sili sa problème na ngai na besoin ya mbongo. Pona sili sa problème na ngai nazana besoin ya munganga. Mais pona biso ba chrétien, pona sili sa problème na ngai esengeli na ya pa na Yesu Mesia. Efengeli na ngai na bele la Yesu Mesia. Esengeli na tia foi na ngai na action. Pe ba problème na ngai ese sila déjà bandakala. Mais ba problème oyo nazali kokuta nango ezali pona ko préparer ngai na koma na dimension mosusu.
ezali pona ko traîner foi na ngai liboso na Nzambe. Ndeni tokoyeba chrétien ya solo soko passer na ba problème te. Soko passer na maladie te. Job a passaki na maladie. Job a perdaki nyonso azalaki nango, azalaki problème o Job akutanaki nango, mais azangaki kondima na yete. Mais toujours ayebaki ke marge na zangi, marge na kufeli, marge problème o ekomeli ngai. Mais nayebi eke Nzambe na ngai azali na bomoi. Nayebi eke mopesi na ngai marge apesaki ngai, marge ya longoli aza capable ya kopesa ngai o ya longoli. Ezala kutu na zangi na komi na zéro. Mais foi na ngai pa na Nzambe ekoki kosila te. C'est ça la foi oyo bengi ya chrétien oyo ya comprendre kondima kati na Yesu Mesia. Problème est que ya, mais problème ite eko esa kondima na yo. Problème so ke ye zwango opportunité pona ko kolisa kondima na yo, pona ko tsa kondima no a bref. Leo tozali komona batu mingi soki problème amukie eye akotalela Yesu Mesia te akotia foi na ya njete me ate maboko na mutu azoluka nani yango ko sovenga, azoluka lisungi epa ya bato mokili, azoluka lisungi epa ya papa, epa ya mama, epa ya bandeko, epa ya baninga, epa ya ba docteur, epa ya bakonza mboka, azoluka lisungi na makasi na ye moko. Oh, la Bible dit modi mutu azali kotia elike epai na ye. Mutu ati foi ekati na ye azali modi. Mutu ati foi na ye epa na ba bien na ye na mosolo na ye, so ba problème ye na kozwa mosolo pona solutionner ba problème na ngai, mutu azali modi. Soki ba problème ye na koluka ndeko na ngai mobali na ngai po asunga ngai, mwasi o tope mende mutu azali modi. So ba problème na luka mwasi na ngai po asunga mutu oyo mobali o azali modi, parce que atie kondima na epa ya mutu, mais atie kondima na epa na mutu epa na Nzambe te. Oh, Nzambe aza na posa na ba problème na biso, tuyeba koluka ye muta liboso. Yende akotilize batu, akotinda batu, po baya na ba solution ba problème na biso. Tangu ozali kendo koluka ekelamu otiki mokeli. Bien aimé, ezali eloko moko, comment dit, eza folie. Ezali folie. Otiki mokeli, okeko luka ekelamu, ezali folie. Nzambe permettre problème eye na vie ya Job. Azape capable de permettre problème eye na vie na yo. Mais yo kozela te lo lenge ela ki pa Job, ezala pe lo lenge ya pa na. Ekena lo lenge belé. Okyokuta na problème na nzela ya classe, na nzela ya mosala, na nzela ya bami, na nzela ya ministère. Mais problème ezali okotalela nani soki problème ne eye. Moi si oyo azalaki na problème, eyaki problème très sérieux. Problème wana suka maladie ni suka ki wana te, moi si on azalaki condamné ya kozala pembeni ya famille na ye. Akoki uza pembeni ya famille na ye te. Akoki susu jamais kosala mosala, suka bandaki kosala, akoki jamais susu kosala mosala. Suka bandaki kotanga, akoki jamais susu kotanga. Mingi bakutami na maladie bazali privé ya kozala na vie sociale na pembeni ya batu. Mingi bakutami bazali privé, bazali na kati ya chambre bakosi kobima te. Bien mais mingi bazali privé, bazali na maladie, bazali na bakati ba mbeto hôpitalu, bamonaka susu libanda te. Mingi bazali privé na problème moko songola, za innocent mais akutami na kati ya kasho azo compris. O azo sala ba ane ya mutu o ya criminel. O azana libanda mais ye aza victime, akutami na kati ya kasho. Ezali problème. Les musu mingi azana problème ke bana bota bakenda abi place bana bakenda te guerre kabola bango, ezali problème. Azo luka lolenge ya ko rassembler na bana na ye. Ba problème ezali ebele. Moi si o azaki na problème makila pendant 12 ans. La Bible dit dans Nouveau dans l'Ancien Testament, basi o bazalaki ko tia bango mo libanda ya cité. Babandaki ko fanda musika na bangomba, bazalaki abandonné, bazalaki isolé. Kolia na bango zalaki na pasi, kolata na bango zalaki na pasi. Ba misusu peut-être bandeko na bandaki nyoko tala bango lisusu te. Ba misusu peut-être ba camarade na bango bakendaki ko tala bango ana liboso, ana mibale.
après bane musuke ya baboyi na bango batiki bango pour ezalaki deya lokola abandonné. Bazalaki qualifié lokola bato bazalaki na lèpre. Pour moi si ezenge tango moi si azalaki kotanga makila na tango wana sengelaki passer temps molai na libanda. Tango makila na kesila pour azonga esengaki ba sacerdote ba confirmer que moi si azalaki déjà sauvé, azalaki déjà makila ne baki kosila pe bilamba oyo alataki sengelaki batumba yango. Pe moi si sengelaki ba sokola pe se bilamba ya sika pour azonga place ya batu. Ezalaki trop dire, mais problème moi c'est que 12 ans na problème oyo. Moi, si on qui séparé na famille naïe, si on qui na banaza qui séparé na bana naïe, si on qui na mobile azala qui séparé na mobile, peut-être que mbala ngose les 2 ans, 3 ans, 4 ans, l'aime soit ko kanete, azu moi si mon sousou. Peut-être l'aime soit azala qui na baboti. Baboti ni peut-être ba pesa ki nyonso azala qui a saving na bango pona ko sunga mwana. La Bible dit moi si abimisa ki nyonso bozui na ye nyonso azala ki na ngo. Pour nous avoir solution à problème azalaki na ngwa makila mais solution zo makité bien aimé. Moi si oyo kombo nezalaki mawa. Moi si oyo kombo nezalaki problème. Moi si oyo kombo nezalaki kozanga kimia. Moi si oyo kombo nezalaki posa bandeko na ngai. Azalaki isolé, azalaki abandonné moi si oyo. Mingi ba chrétien bazali isolé, bazali abandonné na ba problème na bango. Minga ba chrétien bazali kolela na ba kwe na bango. Minga ba chrétien bazali koluka solution ba problème na bango. Mais bazo bosa na ki la Bible dit, boye pa inanga na mukanda Pierre. Bino bozali fatigué. Bino bozali na ba problème. Bino bozali kolela. Bino bozali accusé. Bino bozali détruire. Boye pa inanga na kopesa bino kimia. Mais tant que problème ezali ko ba chrétien mi bazali ko bosa na passage que Yesu Messie ye mutu azali ko senga biso. Ye mutu azali ko lobe ezali lokola. Ye moko azali ko senga biso biso nde bana to ye pa na ye. Papa nyonso moboti nyonso arulukate amona mwani na problème. Moboti nyonso akoba pa mwani soko za na problème. Et que ça la grave ndenge ni yake pa na ngai, yaka solola na ngai. Et ça la kapasi tango mwana azali kotika moboti na ye azone luka solution ya libanda ezali douleur. Et ça la kapasi tango papa azali ko répéter de maintes fois, maman azali ko répéter maintes fois, ce que ça na problème yake pa na ngai. Ce que ça na problème yake pa na ngai de maintes fois baboti bazali ko répéter mwana azali tango nyonso kene libanda ko luka problème, ko luka solution na libanda et que ça na moboti pasi et que ça la maman passe et que ça la papa passe même moboti akomti mais pona nini mwana azali kotika ngazo ko luka lisungi na libanda est-ce que ngana za incapable tango ba problème na biso yaka bien aimé tango tozali ko luka lisungi na libanda na ba docteur sans ko solliciter Yesu Mesia na bandeko sans ko solliciter Yesu Mesia na bambongo na biso sans ko solliciter Yesu Mesia na bami na biso sans ko solliciter Yesu Mesia et ça la kanzambe pasi alobi tianga liboso na nyonso soko tienzambe liboso na nyonso okozala victorieuse mais tango ba problème yaka ozo sala mamina ba chrétien mi bataka batu liboso bataka mbongo liboso batie ekelamu liboso après tant makambo koma kazo ko kasusuté azonge pa na nzambe nzambe akoki ko rejeter yo tango zali ko kene libanda zoboya ko yoka pa moboti na yo moboti akotondisa mana mawa azali pe capable oye na problème ya biki na ko kasusu ko sunga yo te po opesinga mokongo tango molai Soza moboti moko ya mabe mais soza moboti moko malama ko funga mboka ko yamba yo mais notre Seigneur tellement ki azali malamu mingi atalaki mpasi ya mwasi oyo mwasi oyo la Bible dit abebisaki nyonso na banganga na ba docteur nyonso oyo azalaki na yango abemisaki yango mbongo na ye ezalaki liboso yango abimisaki énergie na ye nyonso yango abimisaki eloko malamu ezali eke comment kozwa solution na ba problème na biso pour na biso tout la solution na ba problème na biso ezali tant tozali ko reconnaître que ezali na moto moko o isi alonga ba problème na biso
Ceux qui reconnaissent que les ana moto moko salonga ba problème na ngai. Alors que belle la combo na Yesu Messia. Nabi promet zo tungisa yote bien mais ceux qui zali maladie. Belle la combo na Yesu Messia. Yenda zali solution na biso. Tia kondimane pa na Yesu Messia. Moi si oyo tango la Bible dit tango ayoki eke. Batu bazobeta masola Yesu Messia ezali na moto moko kombo na Yesu Messia. Azali kobikisa, azali kosala bikamusi. Moi si oyo ayokaki. Alobi cette fois-ci ngai miso na ngai eketala susu na mbongo na ngai te. Eketala susu na ba docteur te. Cette fois-ci nga miso na ngai zotala pa ya tata oyo kombo na Yesu Messia. A reconnaître que za na kombo moko likola ba kombo nyoso. Eza na kombo moko likola ba docteur, likola science. Eza na kombo moko likola ba problème. Eza na kombo moko ezali kokangola. Eza na kombo moko ceux qui atomboli kaka loboko makambo na nganyo suzu kimia. Moi si wa reconnaître problème wana, a reconnaître kombo wana. A telemi albikino cette fois-ci na kofana susu place yote, na kobebisa susu mbongo na ngai te. Na koluka susu batute po ete lisungi na ngeza pa ya batute, lisungi na ngeza pa ya Yesu Messia. Tango a reconnaître moko ya ba clé na kati ya kondimeza la reconnaissance. Tango zali ko reconnaître que oyo nzambe azali, yango nezo sala kondimana e mata pe kondimana ezwa makasi. Ce que vous allez reconnaître existence en Nzambe te. Kondimano ezali ya kobukana, kondimano ezali ya monokome, ezali ya mutema te, kondimana yo ezali without knowledge. Ce que vous reconnaître oyo Nzambe azali, tala oyo asali. Tala likolo, tala se, tala mai. Tala bato si ba témoigner na kala, tala Anna. Tala Ruth. Tala Jacob. Bato si ba témoigner kala. Est-ce que Nzambe aza capable de kosala kino na mokolo na lelo? Ceux qui ont tali moyo, tali mabiki non. Nzambe aza na bon moyo. Vous reconnaître comment na Nzambe ba problème ne ko zwa kimia. Vous reconnaître comment na Nzambe maladie ne ezo kimia. Moi si oya reconnaître comment na Nzambe. Mutu wazo luka kimia libanda na Yesu Messia. Ako tikala jamais kozwa kimia. Mutu wazo luka solution libanda na Yesu Messia. Ako tikala jamais kozwa solution. Mutu wazo luka kimia na banzela ya batu na mbongo na yema na makasi na yemoko. Mutu ako tikala jamais kozwa kimia. Mais mutu wazo liko luka solution pa na Yesu Messia. Tie kondimane kat na Yesu Messia. Eza mutu nda zali kozwa kimia ya assurance. Azali kozwa kimia o mokilo kiki opesa te. Muta mokilo kiki sunga yo lelo. Mais lobi akobeta monoko libanda. Mais ce que koluka Yesu Messia, et c'est impossible Yesu Messia akobeta monoko libanda po ete tala ye mutu so akombe ngamu na sala kiye boy. Ce ko azwi kimia ngamu na mema ki kimia pa na ye. Ce qui lelo akomi na mboko ngamu na sali po ya zala boy. Muta mokilo akobeta monoko menjama kotika la jamais kobeta monoko pona yo. Mingba luka batu. Mais batu ba déceptionna bango. Mingi ba luka batu ba lela liboso batu. Mais batu ba déceptionna bango. Mingi ba gumba mela même batu ba pesa nyoso pona batu pona ko luka lisungi. Kaka batu wana nde ba balula bango mu Congo. Mais ce qui est pas Yesu Messia akotika la jamais kobeta lisolo na ye pa ya batu. Akobomba makambu na motema po epike oza mwana na ye. Po etika lingio na solo pe na molimo. Biso tozali molimo, tozala taché na Nzambe na molimo bien-aimé. Salomon za vanité, nyonso ekeleka, likolo na se, ba bien Salomon eleka, ba or, basi, nyonso, ki bo konja Salomon bien-aimé eleka. A reconnaître, nango tango asala ki bo soto, a reconnaître, non, ezaka na kombo moko. Ezaka na kombo moko ke tika la jamais koleka et que tika la jamais ko expirer. Ba bien nanga ezali ko expirer. Mbongo nanga ezali ko expirer. Kombo nanga ekeleka mais kombo nzambe ke tika la jamais koleka et tika la jamais ko expirer. Mokeli na biso azali capable ya kopesa solution. Et ça pesa solution.
biso nde senge to la part na biso kotia kondima na biso na action. Abi tout est accompli. Tant que le ben abiki nyonso ekokisami. Sali ekokisami. Kimia ekokisami. Bozui nyonso ekokisami. Mais si pona ko koma na niveau ko racheter biloko wana nyonso. Ko bénéficier na biloko wana nyonso. Esengeli kondima na ngai ekota na action. Po kondima ekota na action, esengeli tambola na esprit ya positivité, confiance ne pas na Nzambe. Esengeli ba ko tia Nzambe liboso na nyonso. Kotale la batute me tale la Nzambe. So kotale Nzambe, otale Nzambe mutu moko te akoya pona ko botela o Nzambe pesi yo. So ki Nzambe pesi yo ezali ya yo ba koko ba papa ba noko ba nani ba yaya ba nani mutu moko te ko botela mpo ezali ya yo. Identité o Nzambe pesaka Jacob pesi Israël. Kino mokola lelo kombo Israël ezali Israël. Moto moko ta zongi sango to longola ngo Israël to komisango Jacob. Non, ezali ya Jacob et komaki Israël, c'est Israël point fait, point fini. Mutango ko uta wape ko changer kombo Israël. Mutango ko uta wape ko changer kombo Abraham. Nanya ngo ko ya ko changer sengo ya Anne. O Nzamba pesi ezali ya yo. Soki Nzambe apesi kimia mutu moko ta ko longola kimia wana. Soki Nzambe akangoli nani yango kozwa ozonga sosus na kati ya prison. Bien aimé, la Bible dit maudit mutu azali ko confier pa ya mutu. Confiance na biso zali pa ya na Nzambe. Ko tia pe confiance pa na yo moko te. Ko tia confiance na makasi na yo te. Ko tia confiance na mbongo na yo te. Mobutu aganga 100 ans ko kokisa 100 ans. Mobutu akokisa 100 ans te. Mobutu ayiki ma bien et belé porte ba fenêtre ya or bloc à or presque il y a qui ne bloc à or le kenda wapi vanité de vanillon c'est le cas mais ba oba tingama na Yesu Messia kufa pauvre mais kufa na Yesu Messia et sengo na okuta na likolo à part ça mutu azali pauvre so azana Yesu Messia azala mutu mawati azala mutu ne sengo ala na libanda azali na joie azanga kolia azali na joie azanga kolata azali na joie. Parce que Jésus lui-même azali joie. Jésus kat na motema na yo ozali kimia. Jésus kat na motema na ozali mutakoseka. Ozali na mbeto hôpital. Ozali kokata moto ozali koseka. Poete kat na motema na yo Jésus azali kat na yo ozali assurance ya Yesu Messia. Batu bako telema baloba pona yo babebi sa réputation na ceux que ozana kimia ozana Yesu Messia kat na yo ezali assurance okoloba ate okoloba bete po ebike o azali kat na yo azali monene koleka ba obazali na libanda. Jésus-Christ c'est notre assurance. Moi si o ya reconnaître le combo na Yesu Messia alobike ayoki lisolo bazweti combo ya Yesu Messia ye ayoki la Bible dit esengo na mutu o azali koyoka maloba na Nzambe nde kondimana ezali komata. La foi ezali koya na kondima. La foi ezali koya na kondima. Mwasi oyo ayokaki. Mwasi oyo la Bible dit, mwasi oyo ayoki bazolo ba kombo na Nzambe. Mwasi oyo ayoki bazobeta masolo a Yesu Messia. La Bible dit, Yesu Messia alobi bokende, bopanza sango na ngai mokili mobimba. Ba oyo bakoyoka pe bo baptiser bat na komba papa ya mwana pe molio mo santo bokomisa bat ba disciple na ngai mwasi o maloba tango komi automatiquement andimi pe komi disciple ya Yesu Messia tango kotia komi disciple ya Yesu Messia foi efanda ki kata mwasi oyo esali ki mwasi oyo atalaki distance te mwasi oyo atalaki problème azalaki nango te atalaki kaka Yesu Messia miso na ye ezalaki regarder na liboso yo oyo tali Yesu Messia kotala simate. Problème ya kotala yango te kende liboso. Problème ya kende liboso. Ba obstacle zala kende liboso. Batu baya baloba yo talela Yesu Messia. Longola matoi no ne pa na batu mais tia matoi na loba na Nzambe. De temps en temps tia matoi na loba na Nzambe, c'est ça que foi na yo zali kokoma monene. C'est ça que foi na yo zali komata. Maloba batu e matsaka foi te. Batu mi bazolo maloba négativité na bomo ina biso et que ya pona kobebisa foi na biso mais que ya te pona komatsa maloba ko matsa foi na biso. Oui, zala e place bazote ya maloba na Nzambe.
yoka maloba na nzambe zala place bazala l'étude biblique oyo sangi ke bazoloba bazopartage maloba na nzambe. C'est ça que place kondima na biso ba chrétien ezali pe kokola kolanda maloba na nzambe. Mais keba na bato bayebi nzambe te maloba bakoya nango na matoi na yo ezali poison et que bébé sa kondima na yo et que bébé sa motema na yo et que bébé sa confiance na yo vers nzambe et que bébé sa relation na yo vers nzambe kondima na yo kezala kokweya. Et ça na bato mingi ba préférer bayoka maloba bato ke maloba na nzambe. Ce qui problème yé azoluka bato ba ko solutionner ba problème na yé. Muta koti panique. Est-ce que nous sommes chrétiens? Oui, nous sommes chrétiens. Nous sommes là. Au nom de Jésus. Au nom mais mon nom au nom de Jésus. Mais mon mezo bandengwanate. Mon mezo beta miso beta pata pata soluka. Nana ko yambango po ya kopesa solution li kambo na ye. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, Seigneur, où tu as confiance, na foi. Ozo solution au nom de Jésus. Gloire à Dieu. Solution zoamité, gloire à Dieu. Obika, gloire à Dieu. Obikite kondi mano jamais kokiko kweya. Magi na bikite nzambe azwa lokumu. Fwa na ngai ezaka kapona Yesu Mesia. Bafinga te ngai na Yesu Mesia. Oh, obeta kitolo pona nzambango lele obeli. Otambola ka susute mais nzamanga za mais problème ezate. Joa ko lingana ngana ko tambola. Peso pa lingina kufa bo gloire à Dieu. Ke kondi mananga jamais na ko bwa pona o batu bakoloba. Batu bakoya maloba moko longolo na présence na nzambe. Moi si a Job, ayeli boso a Job. Alobi finga nzambe po okufa no kaka. Yaka nsoko kufi okuta kimia. Non. Job a reconnaître que non. Na yaki bolumbu. Oyo nga na zanango, oyo nga na zwaki ye apesa kingai. Ceux qui abotel mabe ezali wapi. C'est ça la foi. Malgré lelo na zangi, nzambe azaka nzambe ya vie na ngai. Malgré nazo passer na difficulté, kondima na ngai azaka pa na nzambe. Malgré lelo na kwei, naza esiri, Yesu akopesa nga loboko lobi na telema. Le malgré bat balakisi ngai mosapi tala kutu ndeko wana sala boya zongi saboy tala kutu bat bazo jijenga na passé na ngama nzanzo mona nga na présent bat bakangi nga na passé ba memi makambo na nga passé ba ye nango na présent bazo zele koma na fiti nzamba kasango akomisi nga na fiti ba nguna nga batikali na soni tia kondimane pa na Yesu Mesia bien-aimé koyoka batute maloba bato egena négativité ke ba sutuna ba basambela kate. Ming babo bakoisa kondima na bango likola mbongo. Mutu chrétien mundi makuta mina pasi. Azangi place ya kolala, akomi kozanga kolia, mutu ayeko influencer ye. Talanga na kenaki pata tabo pa mama bo tanga ka sokoli ngai makamnange komi kitoko. Eza nango kisite. Bakoya no maloba moko ko lamba yo ba eza nango kisite, eza nango kaka no po o sokoli kaka, eza kaka Yesu pe abikisa ki na might. But faites attention bien aimé. O tiaka lititi boyo, o lataka singa boye, comme ça, malade ont passé et que les kanango. Bien aimé, faites attention. Ceux qui ont commis qui au quoi ici kondimana yo, zala film na kondimene pa na Yesu Mesia, zela oyoka on nzambe alobi na tina maladie na yo. Ceux qui apona kufa, gloire à Dieu. Ceux qui zake po ke krembo na nzambe monisama, gloire à Dieu. Notre foi et singélité est à la bâtie. Faut tous à la firme na kondima na biso. La foi vient de détermination. Foi est une détermination. Et une confiance. Ceux qui foi na yo bien aimé, ils allaient kotambola na doute, ils allaient foiter. Ceux qui foi na yo, ils allaient kotambola na doute, bien aimé, ils allaient foiter. Mutu oyo azotambola na foi azali lokola mutu akufa miso. Mutu oyo akufa miso. So balebeke ozana mutu azana liboso na yo. Akyo ba non, nazomona mutu te. Po azomona effectivement azomona mutu te. Mais tant ozana foi epa na nzambe. Bat balobeke non, ozana problème. Oui, nazana problème ite. C'est ça la foi. But non, problème n'est pas problème n'est pas maladie n'est pas moni bo ezo memona kufa. Non mais que non,
eza na kufa te, eza maladie ya kufa te. Po Yesu Messia esa kufa apesa nga lisekwa. Batu ne bongo soki okufi, mais soki na kufi na ko vivre. La Bible dit, esengo na batu ba kufi na Yesu Messia po ete bango ba ko vivre. Ba kufi sa Yesu Messia ezali kufa ya soni. Ba kufi bango moko. Mutu akufi na Yesu Messia, tango zo kata moto, Yesu Messia azali boso na yo, azozela yo. Tango zo bunda po kata moto, azali pembe na yo, azo confort, azo peso loboko. Tango kati moto komi na nga mususu, azana pembe na ye. Soko landi o batu bakoloba. Batu bakosala makambo na ndenge na bango, pe ba baby civil na yo na ndenge na bango. Mais soko landi Nzambe, lolenge ya Nzambe, Nzambe akosala makambo na lolenge na ye, pe vino ke tambo lolenge Nzambe alingi. Oya yo tambola na foi. Okopesa matoi ne pa ina nani, nani sengeli opesa matoi na yo. Soki kondima na biso zali koya na koyoka maloba na Nzambe, pe kondima na biso koki koya e koki kobeba na oyo tozali koyoka na maloba mabe. Yango esengi tosala attention. Esengi tosala attention, nani tozali koyoka, nani ese oyo tozali kolanda. Est-ce que muto nazali koyoka azobakisa eloko moko na bomoi na ngai, azobakisa eloko moko na kondima na ngai, malobo nazali koyoka est-ce que ezosunga kondima na ngai ou bien non? Mais soki ezosunga kondima na yo te bien aimé, tika yango koyoka yango susu te. Badimba ko préfet bayoka songi. Tango zoyoka songi. Tango zoyoka accusation, yo pe koti banyo accuser. Alors motema ezali kobeba, motema ezali kobeba, kondima ke fana kati ya motema na yo te. Po foi ezali moka ba fruit ya molimo mo santo. Molimo santo azali kofana mitema ezali pire. La Bible dit esengo na bato bazali mitema ya peto, po ete bango ne bakomona bokonda Nzambe. Mwasi oyo tango ayoki kombo na Yesu Messia azwaki déterminé akemaki alandaki Yesu Messia. Pekati ne abaki ko confesser ke ngai na kobika. I will get healed. Ngai na kobika. Bien aimé, place que vous allez, quel que soit pas que vous allez passer, confesser na kombo na Yesu Messia na kondima ki yo okobika. Que tape vous allez passer okopasser yango na kombo na Yesu Messia. Po ete Nzambe esa kokisa nyonso na croix. Ba o ezali deux éléments ezali kobebisa kondima na biso. Pe ezali kokolisa kondima na biso. Kondima na biso ezali kokola na koyoka maloba na Nzambe. Pe kondima na biso ezali kobeba na koyoka o bat bazali koloba. Oyo science ezali koloba. Oyo bat bazali ko déterminer po na biso. Bat bakoloba ke non na famille na biso to kufara na ba âge à 20 ans. Na famille na biso to bela ka malade supaka la songolo. Na famille na biso to kendaka liboso te. O na famille na biso bat basimba mbongo te. Na famille na biso so komi na âge boy okoyi kobala lisusu te. Oui kondima ngo te bien aimé. Yo zali moto a foi nous apprend na Yesu Messia so kondimi wana o bat balobi bébé si kondima na yo et empoisonner kondima na yo et empoisonner relation na Nzambe. Okosepesa Nzambe ndenge ni la Bible dit Nzambe azosepela na bato batie kondima epai na ye. Kondima kat na Nzambe yango sale sengwa Nzambe yo soko za kondima epai na Nzambe to sale sengwa Nzambe ndenge nini. Comment yo kozwa ba bien on Nzambe bongisi pona yo. Babi papa o moboti apesa ka cadeau na mwana o azoko se comporter bien. Cadeau ekenda na mwana o azoko behave very good. Mais tant que yo ko behave mabe, ozo tia confiance pa ya papa na yo te. Ozo tia confiance pa ya mama na yo te. Ndeni yo kozwa cadeau. Ozo tia confiance pa ya Nzambe te. O tia confiance pa bato mokili. Kondimano za ya kokweya. Tango yoki makambo bat balobi pona yo. Oboyi koyoka o Nzambe aloba pona yo. Automatiquement obosani o Nzambe kokisa na croix. Pe foi na yo ezali abati, ezali akokweya. Pe foi na ezali akokweya po olongoli kondimano pa na Nzambe, otie kondimano pa ya bato. Otie kondimano maloba o bat balobi mais o Nzambe alobi te. Yango ezali kosala ke bato mingi kondimana bango ekweya.
kondima na bango eza basi na kondima te po maloba na o bat maloba ese bebisi mitema na bango bakomo bat moko négativité bien aimé kokangana ka te na bato bazana maloba négativité le kotambola na bato bazana maloba ezali positif maloba na nzambe po bakobakisa implice na vie spirituelle na yo bakobakisa implice na kata foi na yo mais tant ozotambola bato bazali kotambola ignorance maloba na nzambe eloko nde bakomema kati na vie na yo bakomema oyo ezali négativité na vie na yo yo moto ozalaki moto ya esengo ozalaki moto ya foi ko foi esila po ete oyo si okotisa kati na yo ebebisi kondima na yo faites attention nani okopesa litoi nani oyo okolanda maloba nyonso yo okonsidere bien aimé pour moi si oyo azwa kimia ebandaki ko dépendre kaka epai na ye po ngai na yo tozwa kimia tozwa solution na baproblème na biso ezo dépendre epai na biso moko ezo dépendre epai na nzambe te nzambe se sala nyonso apesi biso yesu mesia alobi papa tu t'es compris nyonso si nakokisi atikalaki na nyonga mutu te atikala na nyonga nzambe te akokisi nyonso quand je dis tout c'est tout akokisa nyonso na vie na biso sikoyo ezosenga ngai na tosala part na biso part ni esengai tosala totia foi na biso en pratique ntango problème ye obikena ozomona problème te na tie kondima nanga epai na yesu mesiya c'est ça ki biso tozozwa elonga bien aimé mutu na kondima okio lelo kolala na ndako ya moto mais soki oza na foi lobi kolala na ndako na yo moko lelo koki kolia na mbongo ya mutu mais soki oza na foi lobi okolia na mbongo na yo moko zala na foi epai na nzambe nzambe akosepelisa yo mpe okosepelisa nzambe nyonso eza epesameli biso ezodépendre pa na ngai ezodépendre pa na yo kotia foi na biso en jeu olingi obala tia foi na yo en jeu olingi obota tia foi na yo en jeu olingi osomba tia foi na yo en jeu kotia mbongo na yo en jeu te mpe kotia bote na yo en jeu te ndeko mwasi ndeko mobali kotia mbongo na yo en jeu te tia kondima na yo epai na nzambe nde nyonso ekokisama yo ekokisemela yo mais soki otie bote na yo okengani na bala tika na tia bote na nga en jeu bien aimé okoki kobala no mais libala na pete eza libala na yo te yango te nzambe apesi yo mais soki otie foi no epai na nzambe nzambe akotinda mutu azali asire mpo na vie na yo mais soki otie foi na yo na mbongo na yo na bala mpo naza na mbongo bien aimé mwasi yo te mpe mobali okozwa le mosusu eza yo te mais ye te mutu nzambe atindi mais soki otie foi epai na yo nzambe na ngi na bala naza na kondima okotinda molongani ya bien nzambe akotinda molongani ya bien nzambe nalingi nasala naza na kondima nakozwa mosala bien nzambe akopesa mosala ya bien nzambe nalingi nalata naza na kondima nazangi ya kolata nzambe naza na kondima yo okolatisanga nzambe akolatisa yo nzambe naza maladi oyo bato bazali koloba oyo baminganga balobi nzambe naza na kondima loko oyo nano lobi te ngai naza na kondima oso okokisaki nyonso na bapota na ngai nabikisami naza na kondima ngai année prochaine nakokota yango okokota yango na kombo na yesu mesiya longola doute tia foi en jeu nzambe azali asali nyonso eloko nini nzambe akopesa biso te nzambe ana besoin de guérison te nzambe ana besoin mbongo te nzambe ana besoin voyage te nyonso ezali ya biso mpo na kozwa yango esengeli kotia kondima na biso en jeu na makambo na Hébreu 11 chapitre 6 la Bible dit mutu azangi kondima akotikala jamais kosepelisa nzambe soki oza na kondima ozali koreconnaître ke nzambe azali ozali koreconnaître ke sans nzambe eloko moko te ezali sans nzambe solution ezali te soki oza na kondima okoreconnaître ke nyonso nga naza nango euti epai na nzambe mpe nyonso nga na kozwa ekeuti epai na nzambe na problème na yo bien aimé lokotia nzambe liboso soki ozwi problème lokotia nzambe liboso na kozanga na yo tia nzambe liboso na ntango na yo esengo tia nzambe liboso na feti na yo tia nzambe liboso na nyonso okoki kosala tia kondima na yo epai na nzambe bato balobi yobika te lobaki ngai nakobika na kombo na yesu mesiya bato balobi okobota te loba ngai nakobota na kombo na yesu mesiya mais eza na baprincipe bien aimé tambola na kobanga nzambe
luka ça la volonté ya Nzambe, luka oba kozala kimia na bato, luka oyoka maloba na Nzambe po ete kondima na ekola, luka otambola na bato bazali maloba malamu, maloba positif pe maloba na Nzambe po ete kondima na ekola. Si séparé na bato bazali maloba négativité, bato bazali incrédit na maloba na Nzambe, si séparé na bango. Mema maloba na Nzambe pa na bango, mais soki baboyi kotingama na bango te po ete bakoki ko contaminer vie na yo. Bakoki ko contaminer vie spirituelle na yo. Oui bien, oya motu ya susu oto ona Nzambe la kisinga na kati ya Bible na mokanda oya Mark. La Bible dit que mwasi oyo tangu akutana na Yesu Mesia, na verset 30, tangu Yesu Mesia sentiri ke nguya moko ebimi kati na ye. Yesu Mesia senti nguya ebimi kati na Yesu abaluki atali nani yango atouche ngai. Bien aimé, eloko motu ezali eke batu mingi batushaki Yesu Mesia. Mais pourquoi kaka moi si tanga touché Yesu Mesia atelemi pour bandaki ko tambola. Moi si oyo action na ye et celle qui po Yesu Mesia atelema. Yo ozali capable na pokwa le otelemisa Yesu na likambo na yo. Batu mingi batushaki Yesu Mesia, mais esimbeli ya moi si oyo ezalaki différent par rapport à batu musu batushaki Yesu Mesia liboso. Yo ozali capable ya ko toucher Yesu Mesia na pokwa lelo. Na ba problème ozali ko passer toucher Yesu Mesia. Ko simba Yesu Mesia na monokote, mais simba Yesu Mesia na motema na yo. Batu mingi bien aimé bazali ko kende église mais bazoko ko simba Yesu Mesia te. Batu mingi bazali ko prier mais bazoko ko simba Yesu Mesia. Pona ko simba Yesu Mesia, sengelo simba Yesu Mesia na motema na yo. Oko simba Yesu Mesia na monoko na yo te. Yango so mona ke au nom de Jésus ana liboso iloko morbo, au nom de Jésus mais motema neza na kobanga. Na kati ya motema ozoba na motema na monoko ozoba au nom de Jésus. Motema nozo bimisa kobanga. Mais tant que au nom de Jésus na kati ya motema na monoko se confesser au nom de Jésus na pouvoir. Moi si autant a touché Yesu Mesia biki na pouvoir moko bimi kati na ngai. Avec c'est impossible, c'est impossible. Bato belé bazo toucher yo, maître. Bato belé tout ça na kati ya foule bato belé bazo toucher yo. Bien aimé, foule wana zo la obstacle. Moi si on a zalaki liboso obstacle, tant comme na point kaka pokuta na Yesu Mesia, zalaki obstacle. Ba obstacle ki yana vie na biso tant to zali ko poussa na pembeni na Yesu Mesia. Tango kaka to komi pembeni pona ko toucher Yesu Mesia, obstacle ki ye ebele. Lelo obstacle mususu, lobi mususu, lelo problème, lelo za problème ya mbongo, lobi ya libota, lobi ya bana, lobi ya bandeko, lobi ya boy bien aimé. Problème ki ya makasi tango komi kaka pembeni pokuta na Yesu Mesia. Tango komi kaka pembeni poza na interview musala malamu, problème ki ya musu car je en prendre. Ose labo donc bien aimé. Okozanga makambo motu ya tanga ko komika ka pembele poko na liboso na Yesu Mesia ba obstacle ki ye belé bien aimé. Mais problème ezali tango obstacle ezali ko ya pourquoi isa kundima to zala déterminer na oyo zali ko kende na place ezali ko kena oyo zali ko landa na ozolingo sala. Moi si ozala ki déterminer obstacle ezala ki liboso na bat bazala ki belé. Batone ko za ki maloba bat baloba ko kwate tikano kaka mosalo nzapo na yote. Ni fois mbongo wana zapona yote na libota na biso to balaka te ko insister te bat bako yakoloba non mobali wana za yote mwasi wana za yote bat non ndenge za na église wana za yote bona boy mosala mboko zo keneza bien te. Oh la Bible dit place ne so konya te pesa meli biso. Daniel nyataki na kata Babylone mabele bene pesa mela ki Daniel patambola ki ndima atiki Jérusalem. Lié a comme na kati ya Babylone place ya mabe mais Babylone ne peut s'amela ki ye moi si on atala ki obstacle te moi si on atala ki foule ya batu te moi si on atala ki batu bazala ki liboso na ite moi si on atala ki état na yete pour moi si wana soki bakutaka ye bangai ba lapide ye moi si on a kombone zala ki mort pour ete sengela ki azala musika ya batu pour azala ki impire
makila ndenge bandaki otanga makila na ntango wana kati ya Israel mwasi akokaki kozala liboso ya bato te akokaki kotusha ekotushe eloko moko te nyonso akokaki oyo nyonso akokaki kotushe engeli koma empire mais mwasi wana atalaki yango te soki badekouvraki mwasi wana azalaki mwasi anotanga makila bangaki kobome avant kuta koma liboso na Yesu Mesia mwasi wana atalaki obstacle wana te mwasi wana azalaki scientifique na foi na ye azalaki motivé na kati ya foi na ye détermination yango memaki mwasi wana atalaki obstacle te mingi ya biso ba chrétien tozali kotala obstacle tozali kotala vie na biso passé na biso baboti na biso bazalaki boye ngapi na koza kotala passé na yo te tala oyo Yesu Mesia apesi yo tala oyo Yesu Mesia alobi oyo ozali mwasi wana baki non bato makambo nga na yoki mpona mutu oyo nazali kotala oyo Yesu Mesia azali nga na kokoma pa mutu na kotushe mutu oyo mwasi wana atalaki obstacle te alobi ke lobiko na nga ezali pembeni nakomi pembeni bien mais touti mosika na nzambe na biso touti mosika na nzambe kotika nzambe na tango te tango komi mabie bien aimé Yesu azali kozonga kokwesa kondima na yo te simba kondima na yo antichrist babika zoya esi azali deja na se na tango ase bandi ya kosala mosala na ye yepe bandi ya ko évangéliser azali kosala ba mission na ye bien aimé tango komi mabe bongola motema na yo kotika Yesu Mesia te tia kondimano pa na Yesu Mesia longola kondimano pa na bato longola kondimano na mbongo longola kondimano na bato bazali na pembeni na yo longola kondimano na mosala tia kondimano pa na Yesu Mesia soigner relation na Nzambe soigner relation na bato bazali zinga na bango lele soki Yesu ayete me kufa ezali pembeni soki kufa ye ezali suka po na yo ezali suka mokili na yo bongola motema na yo tia kondime pai na Yesu Mesia mwasi oyo obstacle ya liboso na ye bien aimé kosimba Yesu ezali différent mingi basimba Yesu na monoko mais basimba Yesu na motema te po simba Yesu na motema sengolo tambola motema ezali peto motema ezali kotambola na kimia motema ezali kotambola na pardon motema ezali kotambola na bolingo motema ezali kotambola na réconciliation motema ezali kotambola na kimia ezali motema na Yesu Mesia tango ozali olongoli makambo nyonso ezali ya mabe na kati ya motema na yo Yesu azali kofa na kati ya motema na yo la Bible dit mutu azali koloba makambo ezali kouta na kati ya motema na ye tango Yesu Mesia afoni kati na motema tango lobi au nom de Jésus nyonso ezali kofukama na kombo na Yesu Mesia maladie kefukama mais tant vous avez au nom de Jésus mais na kati ya motema na Yesu azali te ozoloba au nom de Jésus na monoko mais na motema azali te comme wana ki mana pouvoir te bien aimé foi na yo et qui manifeste te oko toucher Nzambe te moi si otanga toucher Nzambe Nzamba senti que non et si basimbanga mais na mutu moko te na simbanga longe moi so asimbi ngai lelo toucher Nzambe bien aimé na kombo na Yesu Mesia bien aimé na kotala boyo na logique de sonner tokyo bana misla biso bomoto Yesu Mesia abikisaki mwasi yote mwasi onde azwaki lobiko ne kati na Yesu Mesia azalaki mwasi moko abaki kobunda pona lobiko na ye pourtant totangi na se la Bible dit abi mwasi kondima na yo mutebikisi yo ezali Yesu Mesia te mais mwasi ateki kondime pa na Yesu Mesia poete Yesu Mesia azali sali Yesu Mesia azali sauveur abiki lokola tata oyo azali sauveur ngati kana simba sauveur pona zwa oyo ngai parti na ngai Yesu Mesia azori basa lokola kitunga moko boye na kati ya kitunga wana ba bien nyonso ezali kimia ezali guérison ezali libala ezali na kati ya kitunga wana siko ngai pona kota loboko na kati ya kitunga wana sengena za na foi soki nazwi kimia nanga na kati ya kitunga wana Yesu Mesia alobi oui foi na yo nde mutebikisi yo po soki oza na foi okotelema okende kokoma ntina kati ya kitunga wana mpo bimisa oyo ezali bien na yo na kati ya kitunga wana mwasi oyo atushaki Yesu Mesia awiki non nguya moko bimi kati na nga nani basimbanga boye te bato basimbaka nga me mwasi oyo asimbi nga lolenge mosusu ntango mwasi oyo asimbi azwi guérison alobiki non mwasi kondima na yo ebikisi yo po mwasi oyo kati na ye alobaki non nakobika ezalaki lokola bolinga te ngai nakobika
bato ya kuba telemisinga po bomanga mabambanga mabanga lelo ngai na ndimi na kufa pona mutu oyo pona konzima na ngai nga na ndimi na kufa ya tambola kipe asimbi Yesu Mesia kondima na yaki monene bien aimé esengeli kondima na ngai na yo ezala monene lokola mwasi oyo enseigner biso enseigner bapaka na biso pe akonseigner bana na biso oyo ezali likambo ya foi détermination ya mwasi oyo akata kindaki alobi ki ngai na kobika avant kuta na Yesu Mesia donc automatiquement akomibikela ki avant longa place ya zalaki pona kokokisa makambo esengela akoma atoucher Yesu Mesia asengaki Yesu Mesia te abengaki Yesu Mesia te alobi ki non yo continue mosala na yo oyo ngai ezalaka na toucher kaka yo c'est tout pona ebiki oyo ngai ezaka na elamba na yo ezana maloba no te me ezaka na elamba na yo asimbi Yesu na elamba na yo robe wana ezolakisa pouvoir na Nzambe robe ezolakisa kibokonzi na Nzambe robe ezolakisa ngolu oyo ezali likolo na Nzambe osimi robe ya ngolu mwasi azwaki kimia na maladi na ye Nzambe apambola yo bien aimé tika ete message ya lelo eba kofortifier kondima na yo pe kondima na ngai ngana ndime ke Nzambe asunga na nzela ya message yo na ndimi Nzambe pa asunga na message oyo pe ba nyos balanda biso na futur Nzambe apambola bino na nzela ya message oyo so Nzambe asungi biso prochainement tokuta ensuite pona to partager na tina la foi bon continuer kolanda biso na online so ki Nzambe permet tozonga na église tozala susu ensemble Nzambe apambola yo Nzambe apambola ngai tokangi miso pona to bondela ko remercier Nzambe pona message ya lelo Nzambe topamboli yo ozali mokonzi mokei na nyonso papa yawe olakisi biso na tina ya kondima papa makomino ezali kolobe eke moto moko ta kosepelisa yo soki moto azangi na kondima yawe yango toza na posta tosepelisa yo kondima kata mitema na biso yango ezali assurance na biso na nyonso papa sunga biso toyoka maloba mabe te kasunga biso toyoka susa mpisa encore oyo ezali malobano po ete kondima ezali kowita na malobano Yesu Mesia yawe mitema oyo ezalaki mitema ya doute tika ete doute elongwa na kombo na Yesu Mesia kondima efanda na mitema na biso tika ete kondima efanda na mitema kasi na minoko na biso te tika ete kombo na Yesu Mesia afanda na mitema na biso kasi na minoko na biso te papa ndeko azali maladi na hôpital ndeko azali maladi na ndaku ndeko azali kokangama quelque part oyo nayebi te na monde spirituel pe physique Nzambe innocent nyonso oyo nyonso abongoli motema Nzambe yoka pe yamba ye na kombo na Yesu Mesia mosanto na lola papa natiki babieneme nyonso na kati etonga betela boko na bapapa bamama bilenge bana papa na sangu ya protection na yo sunga be nyonso bazali mosika na yokolo bazonga na présence na yo baamba ndeko na biso bazali kotambola na ignorance Nzambe yawe kutana bango lengo kutana kina apôtre Paul papa sala biso ngolu ya kotambola na yo na solo pe na molimo mosanto na lola papa totiki ministère na biso na sangu ya loboko na yo papa pambola biso pambola banguna na biso pambola banisi ba kotelema contre biso pambola binemi na biso na kombo na Yesu Mesia to pamboli pona mokolo na lelo journée na biso papa tondimie ke tolongi yango mokolo lobi tondimie ke tozali balongi semaine bo Nzambe tondimie ke tozali balongi kaka se na kombo na Yesu Mesia kombo ezali kola ba kombo nyonso nde tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien aimé na lombango tokomi na ba communiquer na biso église. Oui, tozali kosenga na biso nyonso chaque jeudi tozala kana intercession na biso online à partir de 16h kino ba 17h30. Yo zwingolo kolanda biso tozala kana online chaque jeudi. Oui, tobosani pété dimanche nyonso tozala kana online na service na soko banda 14h kino 15h30. Yo zwingolo kolanda biso online pe ko partager biso na bato ebele ezali évangile monene ozali kosala Nzambe apambola yo zali kolanda biso pe na oba ba kolanda biso message ya lelo e fortifier kondima na yo pe tozali kobondela tango nyonso bondela yo occasion to bondela ka mettre fois pona etonga na biso pe pona ba bien aimé nyonso o bazali na bopita na kombo na Yesu Mesia Nzambe apambola biso nyonso tokutani na semaine prochaine. Shalom peuple de Dieu.